Pasteur Mutombo, voici l'homme à Betty Bordir Nandenga Kati et Pessi scandale. Tout ce là on a together dans Nabino tellement ils ont nabiso ya Congo Kinshasa, c'est mon pays. Alors, depuis que ba pasteur pe baza ba influent na kasi ya communauté nabiso ceux qui ba lobby likambu et Pessi makambu. A lobby likambu moko et Pessi makambu. Alors pasteur a touché Bordieu a tout el nani Bordieu ngana bino to la nango together. En tout cas vous avez la passion na oche la bino vidéo obo mona wana na oche la bino son bino moko bolanda maramouye moko le pasteur François Mutombo, voici l'homme. Voici l'homme en tout cas, voici l'homme, c'est lui l'homme. Et on a dit voici la femme. Alors to la nango together nabino vidéo oyo. Alors merci naba o nyon so bolanda biso bino bat bolinga biso bino bat bo s'abonner na chaîne oyo. Merci na confiance oyo boza kopé sa biso. Un grand merci à Mr. B, un grand merci à ma maman chérie, un grand merci à tout le monde qui m'aime bien. Boza tellement ébélé, boza tellement ébélé. Donc kotan aba kombo misusu kotika misusu en tout cas et kosala moi mbilinga. Mais merci quand même na bato ba s'abonner. Na pesi bino loro te po s'abonner. Kande na on lo baboye bo sepela nanga bozo s'abonner. Un grand merci. Na confiance au bo pesa ngai. Et là on senga bino bo s'abonner, bo partageaka. Surtout like. Ko kende te sans otika like. Oko perdre le côté. Mbongo elongo na banque te. Oko perdre mon téléphone te, oko perdre mutuka te, oko perdre le côté so cheka like. Zala gentil please avant kende. So ata o kende na yo tikelanga like parce que ça permettre visibilité à chaîne na biso. Merci beaucoup, merci en tout cas. Cloche à notification, on a juste on a soko cliquer. Et ça une fois qu'il a posté vidéo aux avertis sans que aucun na barre ya recherche. Merci beaucoup Nalingi Bino Atro, le pasteur François Mutombo Boyebi Kasa, le pasteur influent Namboka Nabiso Congo. Boyebi que voici l'homme en église Mounene, ce qui s'est passé avec le pasteur Mukuna. Donc ils a tout entre parenthèses parce que ils a actualité tout le la actualité. Alors lelo a évolué na église na yemoko et pasteur alobara vérité na cher a tout drapé la bordure donc la vérité alobaranae. Alors ngana bino tozolanda together image il y a pasteur voici l'homme à toute bordure toroti kaepete torolobelon parce qu'ils sont concernés mboka nabiso ngana bino tolanda nanu et l'obéli à papa François Mutombo. Et puis on se retrouve tout juste après pour commenter. Let's go. Pasteur Mutombo, voici l'homme. À Betty Bordir, menandenga kati. À l'obi ba vérité, pe a pessi message na jeunesse congolaise. Tous ba détail na Ismaël Kassepa. Si vous les jeunes, vous n'ouvrez pas l'œil, vous serez une génération sacrifiée. Vous ne voyez pas que c'est toute une génération qui s'en va. Et politique est prise en otage qui ne pense même pas à l'avenir et à la jeunesse. Ils ne voient que leurs intérêts. Pouvoir quand un poste s'annonce, il met sa femme. Si ce n'est pas sa femme, c'est sa nièce. Ça le paie malam. Ils ne font rien. Le pays est pris en otage. Jeunesse congolaise ne fait rien. Parce que vous fouillez votre pays pour aller se réfugier ailleurs. Mais un pays qui est riche, on a mondé la zoba. Vous avez suivi Macron. Il a dit, il va finir ça. Si la jeunesse ne prend pas sort na yemu onamaboko. Viens après tout. Si ça ne change pas, les choses vont changer. Pour revendiquer son droit, on ne prend pas les armes. On ne casse pas les maisons. Il faut manifester d'une façon pacifique. Chers compatriotes, Bolandi, hein? Bon, sikoyo. Bokende ko kangali susu pasteur Mutombo voici l'homme hein na makambo ya lobby hein parce que ba vérité oyo kofi elomida bimisaki na oyo voici les malobi et ça ba vérité na kati mboka yango na yebisaki binoke 2024 oyo eza sungonga bokoyi ko tikala na politique ya okosaka peuple congolais te peuple congolais asi akoli olandi hein bozo ngai li seso yo bien ozana mona ya 3 ans ya mwasi osukolaka ye opakoli ye mafuta otie na mbeto alali. Mais tant que moi, on a 18 ans,
okozwa eso parole mafuta kelala bakokanga yo tata ndoki olingi o violer mwana. Donc bon comprendre que Congo esi ekoli toza suna tawana ya kokosaka bango te. To mema makambu ndenge esengeli kozala pour congolais cette fois-ci a se retrouver na ba droit na ye. Oh toloba kite. Biso wana tolobi. Maman, j'espère que ngai na bino to lundi et lokoyo papa voici l'homme à lobby bandeko. Non qui passe. J'ai eu très mal. Étant que mutu, étant que humain. Congo na biso oyo, non kapasi, si on a le sujet, il y a kin na biso, kin label, Congo Kinshasa, non ka mote ma pasi. Omoni, namboro biso toza, namboro ba sud-africain, namboro ba zulu. Sud-africain soro yebisie, ok Congo te. Autour na ke ça la nini. Soro tuni, ok nde poto te. Ok nde overseas te. Aïbiso na ke ça ni na overseas. Donc overseas c'est l'étranger à l'étranger quoi. Abi na ke ça la nini. Soki na ke na kokende na beti tour na zongi mais na omone loko nga na ke ça kuna na ke tambola. Aïbiso bongo. Alors que non de midi à 14h, aïbiso vérité na kende ko sala nini na overseas. So so muto komi na mesure. Ya oyebiso mamba bongo. Elaksini. So muto komi na mesure ya oyebiso mamba bongo na ke sala nini na poto. Elaksini. Omoni mboka na bango malgré o ba étranger, mukande za pasi, vie za pasi. Omoni nga na cause binoté franchement nga na cause binoté je vous dis la vérité boninga na préféré na fa en Afrique du Sud ateza mboka pasi Congo ya mboka na biso to ko boya ngote po na bike bato be boza contre nga na zoloba mais je vous dis la vérité na préféré na fa en Afrique du Sud que na mboka na biso c'est mon pays mais na ndenge ma Congo omoni Congo biso to tika na kala eza Congo a bongote Congo biso tika Congo eza bongote. Oui, maman bébé évolué, mais maman bébé pe et baby. Vous comprenez? Non préféré, te na fan dakaka. Son okende, le bana kenanga ta poto, États-Unis, ah wana poto. Mais Congo na zonga, ceux qui na zonga le bana keta la famille, Nathalie Bandeko, na sali mamsu na zonga, mais kokende ko fanda bona ebité à moins qu'ils a volonté nzambe na ko boya ngote. Pour na nini? Parce que erto fa na mboko to mon différence marquée. Moi j'ai été au Congo. Na beta ki tourna on a loba ngo chaque jour na be mission nga na kenda ki Congo bandeko erka na okita na aéroport tracasserie moko nga na zoa okoki imaginer te tracasse avant na zonga mamo pasteur auchi koloba makamuno ya ba mikolo balingi ko tika ba poste te bandeko nga na komi banjo singa nga test ya corona ba série wana ezaki avant kinde faut ça test ya corona. Na ça déjà en Afrique du Sud, ils ont na validité à 3 jours. Mais elle a commis ça quand on longue le lot, on commis lobby et c'est quand 1 jour et demi, presque 2 jours. Bah aussi on a ça mon sous au $50. Gabi ah mais test yango. Oh ko sala ko bima ah te soko salite. Eh oyi ke ba kanga ba musu bazaki bando lenga lenga ba ke ba sali ba test. Na tellement na yaki na bangulu nga moko na yaki na 4 personnes na sima. Si comme muto qui na wana deba to so ki na batela lié et puis bibi yonde muto so ka chef na groupe yonde mema bango bo pesa bango bo ti afaki ba kotinga na bureau ba compliqué nga na ndenga nga na bité naza na mbongo pesa to ko kanga passeport o ko zo na affaire étranger encore peu passeport on a yeba ke non et comment qui déjà ko expirer na bibo so na bino pour non sale sa mususu bandeko ba torturer ba komi ko lenga nga na bisi ba tozaki na bango na bi bo lenga te to ko bima to ko lala na bureau te ba to yo so bakei to sika biso moko to futa 50 to ki lokwa nga na kina 4 bana bazaki mbale 3 4 to ki lokwa na 6 personnes donc nga na ba to 5 na sima donc ba tête déjà que $250 ezo bima ba kanga biso boko nga na bi toza na mbongo opesa to nyonso bandeko na nga to ye na biso to ya to tabole puis to zonga oko kende ba komi ko torche yo no za mutuma kasi yo no pesa ba tumi tuma kasi yo okenda na Afrique du Sud na nzela ni
oleka na aéroport ni ngabite na kene na zela mutuka na kenaki na longwe kin na koti bandunu na zwi mutuka meminga ti Lubumbashi na ke makolo ti Lubumbashi nabi po soki na leki na aéroport ya njili te na olekela wapi mutuma kasi mamozo compliqué na compliqué bango le bango ba compliqué nga babiyo toso kanga nga bibo kanga ngai na infraction mon na sali ti moko boy papa mo ayo ko ya wana ayo wana mbombo osa muluba mbombo nga na sa muluba ko beti nga langila beto abunga beto tokosi mango na langila na papa wani na beteka bo papa wani lekela koko papa chen tuto papa bero kaka mare bandika wana papa na pesa ba on a 5 personnes tozana na pesa on $40 $40 et bima pe on na poche na ngati na pesa on a bino bolenga lenga bwana mbongo ebele bo pesa mbongo pesa mbongo na zui $40 isko yoka papa wana au moins niveau mafia ils en aéroport yoka papa wana no pesa $40 yebisa bango ke no pesa $30 ko yebisa bango te $40 po $10 ye mona akati $10 mususu wana yo na zaki lokwa mutu alo yengende chef na bango mama bo pesa mbongo ke na fini na bité moko na $30 $30 on peut pesa 250 na bi papa toi na $30 so mbongo te tola la ka aizango problème te tola la ka atal ti lobi to keninga kuna na stress te wana ba ko zo na aéroport ba sa ta ba 2 heures du temps ba zelanga so niveau ngana baki na kopesa mbongo te na sens nini na sens naza en ordre de ba ko libérer biso au moins na niveau mafia ezali mais na aéroport en Afrique du Sud au banana ndenge ni coopération eza partout ezalaka mais so ya ndenga ki Congo boy tika tozonga na makambo pasteur alobaki on appelle ça juste exemple na poste nyonso ba jeune je ne pense pas que bazata 30% ba jeune okaka ba papa ba 60 ans comment na bango bana yango kutu bata politique yango na ba comment na bango trotter bino mo botanga ba comment na ba commentaire presque bango nyonso ezakaka batata na batata so batata na batata yango ozomona bato nyonso bakoma na bango akomo kimane ayo luka mosala na mboka mopaya bandeko siko classe oyo bandeko na biso batangaka biso totanga eza pona nini classe oyo biso totangaka eza pona nini bandeko eza pona nini soki misala ezaka na Congo me ba misala mosusu oyo biso osala ngo te nga mosala na osala oyo eza yanga kutu eza ya makila moi nga na sala nanga journalisme te naloba ngo nazwi formation ya comment je peux dire ya presque 3 semaines nazwa formation na radio centrale na Wileri wana na radio centrale bato bebi radio centrale baseri banda sika wana epa chiri mosenempo nazwa formation quelques semaines quand même naza quand même na mon notion mais tellement eza ya makile parce que mon papa nanga zara journaliste na presse écrite na RTNC bazaka ba génération ya Kabulo mwana wa Kabulo wana pire master papa nanga wana pire master papa nanga donc makila donc na makila wana makila wana grand frère nangai azala makila wana oncle nangai donc ya biso ezango ya makila siko eranga na 6 classe Nathalie Boye moi je fais le modélisme na lobarango parce que ça musalanga na tangeli je fais na humanité na sali couper couture à l'université na sali modélisme na Isam bato baibi Isam isa na 24 bon na bomba kana ngata ba camarade na ngoto tanga na bango baibi nga très bien na silsi classe tozui diplôme ezaki aneni no biso tozaki nani diplôme à gradué ba kolaki biso na bosani eki ba 2008 non 2009 si je me trompe pas 8 ou bien 9 na silisi ozo musala wa po ya biso misala ezalika na Ictex Africa na ba campagne moko ezaki kota ville kuna so komona ngonini ba Beltesco ne ba musala biso ko sala parce que ba modélisme ça ya
ba création, il y a ba motif pagne, ba création, il y a ba modèle, donc ça va du genre il y a ba styliste, ils ont créé kotonga everything au sangisi. Ce qu'on ça on a pas évoluer bien, et ça il faut ça là yo moko boss patron ou engagé bato. Mais qu'on travaille dans ba campagne minene, ba texte africain on est kanga. Ba campagne ni lobo au sein de la télé de couture yo moko ou engagé bato ou comme ce qu'on époque wana on appelle ça comment? N'importe quoi, on a possibilité vraiment, et ça qui trotté. Que na fongolé lo quoi, ngamoko quoi. Ne na tala bonabi oh. Na okene na ozo misala to, okene ba télé de couture, ba komi ko tinda tindo ko tongiso mu Congo passe non kene texte Africa ba so engagé ba tout kuna da ba koko déjà ba tonda na kati ba série wana. Ba peso musala ndeni, muta sali 20 ans na musala wana. Na tali bonabi te. En tout cas, ngana comme journaliste. Tellement nazaki déjà makila wana, na kenda na ngape nazo formation na banda bongo. Nazo formation 3 semaines. Tellement il connaît za makila, papa na ngaza journaliste. Et tikala ngabo na makila. Siko soki na beteli batuli solo te. Surtout ya émission télévision. Okoto sa ya YouTube. Soki na beteli mutuli solo te, aoye bisanga te ke non, ote bibiche, mutoye baraka na uta ina, na uta fasik. Et ça pour nini, ils ont na makila, pe nazo quand même notion ya mukie. Moi différence c'est ça yangwana. Alors, na kenda na musala na poani. So nazaka na musala o natangi la classe. Peut-être ningana za na musala ote. Alors, na Congo na biso eza bato musu misala bazo sala. Eza o batangi la classe te. Yango na ko conseiller ba jeune ya lelo surtout ba na Congo. Bozana ba ndeko na bino ba na Congo. Yo poza na Congo, oza na Congo zo landanga. Soko za na occasion rotanga. Sala effort, soit aux ana lekina azotanga ou bien azokota université, bo sala effort, ba sala misala maboko. Et aux amis, aux aka obligé te okende ba engagé au kaka. Lelo ba jeune belé, ba sa limité pour na nini, misala maboko, ba yebité. Ayebika natanga relation internationale, na sala informatique de gestion, na sala infirmière, ce qui nini, wapi misala. Bokozwa misala wapi bato baza na ba poste wana bana école primaire aka na poste wana okoti université azaka na poste wana aussi liso comme luka musala osali 2 ans luka musala azaka na poste yebisa ngo eloko ozo musala wapi batata bato nyonso baza ba pouvoir wana mingi ba pensionné bakotika musala mais balingo tika te ba jeune bakomi ko telengana obi ke naoka pasi bandeko je vous dis naoka pasi soki lelo na Congo na biso awa batu na mutu a travailler musala o atangi la classe au mona ke makambo pe eko évoluer. Nous avons beaucoup de docteurs, tozana ba avocats, tozana ba politiciens, ba tuso ba sciences politiques et tout ba ko sale lango wapi yo mbino bato bokendaka ona ke iniki na sciences politiques. Oui, c'est une bonne chose. Mais bon, beaucoup ça la bon si classe hein. Beaucoup ça par exemple 200 auditoires bien ça 50 auditoires aussi ici. Bon, bato ba na chance à cause de misala. Il y a classe au botangel c'est bien ta politique. Beaucoup ça la beaucoup ata 50 à 30, peut-être 20. Pour nini surtout wana bato nyo ba combler déjà ba place wana. Mutu lelo politicien. A kozwa a comment préparer moi na politique. Ba cousin na nyonso ba cousin kota mwasi na ye kota ba pona na ka bango na bango ba ozo ba cour ya nini do ba ola kisa bodon eza lokwa ba entreprise ya famille siko yo muto sisi no classe kuno futi minerval osali soki 5 ans kuna na université yo zo ya oza na place wapi eza mitema mabe ya mikonzi na biso. Soki mikonzo ba fandi ba tali babi ke non ba jeune o bazoya génération oyo bazoya lelo to pesa bango à ta chance. Soki ba pesi bango à ta chance lelo ba se plaindre te. Nathalie na vidéo mo ya Marius Munga bandeko non qui passe pour na Congo na biso. Je suis congolais du sang des pères et de mères. Non qui doule na bi Congo na biso pourquoi boye bandeko pourquoi why Marius Munga c'est une chaîne à télévision. Azo engagé, Azaka na poste 10 journalistes. Mais bah journaliste va se présenter combien? Bah on va présenter journal.
Combien je vous dis, Botunanga? Bah, c'est présenté 100. Non, 100 pour tout est 1000 candidats. Pour la place, c'est 10 personnes. J'ai eu de larmes aux yeux. J'ai failli pleurer. Nabi, on n'y a pas mis ça les athées. Au moins, on a dépensé mbongo. Peut-être mbongo parents n'a à foutre les classes ou non. Ils ont mbongo ya passi. Pour université, ils ont hésité, hein. Ils ont hésité. Oh, y a les cas dans zela ya université. Bilo mat bo landanga boyebi comment ça fonctionne. Biso nyo so les cas dans zela wana. Oyebi so ki TP de TP. Syllabus de syllabus. Et surtout, sur commune presque na fin d'études. Travail, impression, ce qui est nini, fouta directeur, fouta nani, tout ça c'est de l'argent. Ce qu'on dépense, nous sommes en moto sali. Na université, il calculer ka banda ou banda classe aussi ici, mais aussi ces classes boy, musala exaté. Place à 10 personnes, 1000 personnes va se présenter pour bazouana bati kanani. Dans 990 personnes, bah qui dans les vies. Non qui douleur. Non qui douleur. Ma chaîne de télévision est en Congo, ma RTNC wana. RTNC wana, RTNC ba ko engagé ba touté. Mais ce ko connaît radio ba ben on télévision nationale. Tala non plateau ya télévision nationale. Bota non plateau. Combien ce ko tele ko mona ka ba mama kala ba manda chebo. Manda chebo ce qui ya wana. Bakombo ya kala bango ne bazawana ba papa na ba mama wana bano nyonso ba sisi na journalisme lelo okomo na bango te yango tikata internet etomboka boye tikata internet etomboka boye bandeko nanga bayaya baleki na biso lelo ekomi nango na Congo na biso ko espérer vraiment 100% te na mambo misala surtout na classe otangeli ça l'effort. Ceux qui ont aussi les classes, aux acquis université, c'est bon. Faut avoir le diplôme, faut être gradué, licencié. Net aux amis, mais doit graduer. Est-ce que Nathan Bolana on est longue gradué? Oui, titre c'est bien, ça gradué, je suis gradué, nanani, na sala. Yeah, c'est une bonne chose. Mais est-ce qu'il peut s'en rendre bon? Ça rend bon. Tant que l'on a commis, on s'en rend parce que ça peut passionner. Oui, ça passionne ngai, elle peut la faire dans mon papa na biso dans notre travail na ah non comme un journaliste mais au commune au CLC au commune aux yeux examen d'état Nathalie bakaba na nyos ba ke université bobi c'est rendre des ara loyenge au tebe na ke ngona ke sani ne facile donc ne kuna te nga sa na couper couture nga na lobaka na nga na bomba te ça na tonde na zabe na tongaka mais ce qu'on a mis na comme mona kotonga na mona temps donc non ce qu'on kotonga non mon pour na fanda na tonga ça prend du temps à mon na sali ça prend du temps donc awa surtout na mboko okelu comme ça ni awa kutu musala ne ana mbongo makasi mais siko na kosa ngo penga moko na da ba machine na ndako mais ça prend du temps ça peut fatigue mais musala na saleli na tangeli modélisme au créer ba motif pan au ça ba impression ya ba polo nde ba msuba sara ba designer wana biloko nyonso wana na tanga ngo maintenant tala ka na mona ngo longue histoire mbongo muke tika loba nga biloba loba na yuti na mala ngai ba bonela ga tsabe poni ni mboka za kobeba c'est ça awa na mboka o privilège ça non ya bana mboka so Congo na biso za raboy ate ingeza bien awa yo étranger mukandani yo osala nango amoki oza ID vert oza na mukanda na bango yo yango mona ba étranger awa mibali misa mingi zaka sécurité à moi ba docteur ana po ozwa pe matricule il faut ça kana ba connexion pour ozwa matricule au moins que bazan ba business na bango personnel OK ceux qui posent chance pour mingi pe bazara azane étranger mais azu chance ya sa formation moro boye na formation moro quelconque ya catering formation moro ya ingénieur et tout bazara na so ozu moi formation na okutali na chance wana ozonu ça va bien et ça m'a bête mais la plupart la majorité mukanda ni yo ke na on office ba campagne ba sud-africain ba privilégié non ba na mboka mais Congo c'est pas comme ça
au Congo ça soit muta uti libanda yé na Congo ou bien étranger il ba ko privilégié non yé ba monde spécial mais a bongo te a mwana mboka liboso petite sœur nangai asala nini yango na nini asala comment si c'est infirmier hein soki eloko moko bongo ake koluka musala on va serrer na zaki na Congo avant na en fait er que no beta tourne na Congo quoi karamingi te a sikoyo akomo luka musala ake koluka musala moko na centre moko peut ça c'est comme médecin infirmière quelque chose comme ça ake koluka musala na centre de santé moko bosaki na biso ki na lingwala soki wapi comme na ngojibwa ja muji tonga obike ba proposer combien bandeko ba so proposer c'est qui combien $35 $35 $40 mais comment qu'il y a $50 te mais en okena tongo akokena tongo ba 15h 16h à ici wana à part transport sur kolo centre de santé ango les appelle comme moi jeune fille moko boy mais a fongoma déjà non qui passe non qui douleur na maman leki nanga et pourtant na yebisa ki bon sala musala ya maboko na bisala no esthétique sala no musala maboko sala ta couper couture ba biso ko couper couture toza ngona maboko na ngona maboko mais na otala botan muke mais quand mingi te ba surprise eze belé na nous présenter bino ba biloko bien ba surprise eze belé na ngolo nzambe mais ce qu'on a otala biton nanga eza muke musala maboko so lelo ba filming ba kota ba na make-up na ba formation nene biso na leki nanga sala make-up sala make-up po make-up orozanga note po tellement même ekoma nango lelo ba misala maboko ekoma ya osala ba sac na moi net na ba TikTok film ba zu formation ya osala ka ba sac osala ba sac azoteka osala ba sac azoteka ka bongo c'est une bonne chose bandeko alors ba konza mboka na biso ba tata o de déjà passion non to ba boza déjà na passion mais bolinga ko sala bo ça l'effort bo tiki la pe bano bazo ya ba otanga sko université on bat bazo ke de la nini pour mino bozo ke université classe misala les hommes na te yango mwana biso ya suka te non le ba trop makambo ya famille nanga awate donc c'est personnel dans le but déjà amunanga ebele dans le baté c'est pas important donc je suis pratiquement à la fin et ben nous peut s'en pour ça na loba mais makambo voici l'homme à lobby et ça ya solo bandeko c'est vrai et ça ya solo ba kondia mboka le ba jeune minga comme préféré na kenanga poto atape poto na soko ke ozaka na posa ya formation poto ko kenete kamba mo OK le lobo ozu musala te il faut ça formation et loko mo quelconque pour bandosa la musala. Donc, cela veut dire misala maboko, sala électricité, sala misala maboko, on peut permettre que non soki yoye directement aux yeux musala. Il faut aux musala. Congo na biso, mutako bongisa Congo ezaka congolais. Tozela te bat ba uti libanda, baya bongisa Congo te. Congo mutako bongisa ngo ezaka biso bato toza awa, biso ba congolais. So to che motema malamu nde to bongisa Congo. Okosi takati ya mutuka omoni mutu alie nguba azui sachet ya nguba to ya biscuit yani abwaki na kati ya mutuka mais so congolais a cultivé que so na lie nguba il faut na luka place dasbin eza na bwaki nga nazo yeba pona clôturer nazo yeba jour moko boye na sombi nini o chepis nani shingom na sombi na olia nazo menga neza o sko poso nango wana nazui na bwaki na nzela bandeko mundele moko azaki wana oke mundele na botenga compenser habité il faut au lokota abisa ngabi il faut au lokota abotenga compression kwa bi okolokota ngo zwango bwaka na dustbin e nena sala kwa na cha mutu maka sabi no it's not right this one it's not nabi nami teleka bi nami moni ridicule ya na lokota papier na ya shingo mona ya mukeka kaboy na lokota ngona se na ke koloka place dustbin ezali poubelle ezali nga wana ke na tro na bwaki yango omba niveau moto sa cultivé soki Congo na biso pe toza bongo et on sait que to avancer
mais oza nanu primordial bakonzina nu soki bobongisi mboka bofongoli mitema po bino pe bokanga mitema bozaka na intérêt ya bambongo oyo ezokota na baproche na bino bota apesi peuple te soki bana nyonso basisisisi baklaso bazwi misala azwi musala aosunga libota aosunga bandeko kuluna ekosila la fois passée na moni vidéo moko ya mwasi moko boye ya kuluna mwana mwasi jeune fille nasaki yango écoute émission lobi mwana mwasi jeune fille me kuluna tout ça c'est quoi mosala eza te peut-être pe azwi temps okende université te mbongo ezalaki te aza na mposa mbongo aza na mposa apparaître aosani akota na koma kuluna. Je suis pratiquement à la fin. Merci beaucoup Nabino Batbolingangai. Je vous retrouve next time avec un nouveau numéro. Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibiche Mbombo officiel. Bibiche Mbombo officiel, l'information en temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibiche Mbombo officiel is the best.